Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion lokale Maboko ya Nzambe. Ah, naloba nini? Nakoloba na nga mingi lelo mingi te, kasi tikaka naloba mpona soki nalobi te boseka ngai, yango faka naloba. Wina to bozala bandako na bino, nasengi ete bosomba bacrédit, kasi bobenga nanu te. Ntango nakoba bobenga, bobandi mbala moko kobenga. Me lelo mingimingi mwa bainvité, mingimingi mwa bakomba, pamba te ya koloba eza ebele. 100% catch congolais, bokoko ya mboka na biso. Yo olingaka bokoko te, olingaka bongo te, mais fo olingaka bongo mpo ashwa te, shwa te. Papi Ndonga, shwa te. Papi Ndonga, shwa te. Moto abonga na courage na ye moko ai. Donc liboso na bande émission, ndabandi na kopesa bambote ya treska ya Fredi Ngoma lekutibe bongo vieux Prosper Bakine, prêtre na États-Unis, aza kaka moko vieux Prosper Bakine, pamba te ye kombo na ye pesa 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 sita maboko to mokaka. Donc yo moto ozalinga bongo te, ndenge moto boki vie nanga Gabin Kindembe, vie Gabin Kindembe. Donc mokonzi mingi mingi tolobi boye, soki olingi okota université ya malamu, kende na méthodiste, hein? Nsima kaka ya Palais du Peuple, université méthodiste eza wana, bafaculté eza tellement ebele mingi. Tokende tomikomisa mbangu na université méthodiste mpo esala biso bien makasi. Vraiment ya koloba mingi eza, me tokoloba nsima. Toyokana lisolo ya catch oyo olobako obwaka mabanga mingi na obwaka mabanga moke lelo. Bete bobifala, tokobeta masolo mingi ya me, kasi na mingi tokobeta, nalingi avant tokota na batechnicien, po tona dossier batechnicien sérieux to bana baféticheur oyo batombokaki mabe. Me liboso natia nano mwa moke moke, Zombi de Kibambi ye bongo na champion Magelo bandongwanaki na plateau na ringi, me babundaki na bango te, me bamekanaki quand même. Toyebi te soki esukaki ndenge nini. Dete bafala te biso moke wana, tomona nanu bapotanaki nini, ebongo tozonga na plateau na biso. À vous. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai Titi Liongi, edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai Titi Liongi, edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Wana eza kaka bilengi, nateli bino ndambo ya bilengi kaka. Donc tobandi yango mpo na tolobake Patricia Beledi otali te, Patricia Beledi aka te vraiment. Donc bilengi todemare patricia bilengi kote oyo epasola ai na nsima ya wana mingimingi ya koloba ezalaki te. Tokendaki lisusu, bomoni Zombile Kibambi na Magelo bapotani ya kosakana te, mais kwesi kwesi toyebi te bakobunda to bakobunda te. Bon, entre parenthèse, tokotuna makambo oyo nsima. Est Kibambi aza na Kinshasa to azongaki Angola? Bango bakoya na plateau balobela. Tokatiaki kote ya Ntiango, tokendaki tokutanaki na champion de Ntiango. Yango basentire ya Ntiango ezala kaka champion de Ntiango. Tokendaki tokutanaki bongo na champion Ladikopo, atombokaki, alobaki alobi banda bolobaki ke azwaki ceinture na ye na trucage, afandaki kimia, azela bamesene babima batia bambongo, me bayotia te. Yango ye moko atombokaki, alobaki ebele na micro na biso. Deuxième bafala tia biso nini mwa moke alobaki, ebongo tozonga tobanda. Palola à vous. Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi. Eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te. Eh, toleka. Faut faire attention. Soko olie otondi te komeka te. Malema oyoki? Soko olie otondi te komeka te po. Malema oyoki? Keba na mort d'homme likolo ya ring. Malema oyoki? Keba na mort d'homme likolo ya ring. Malema oyoki? Bino bokeba. Makelo aza mwana moke. Ah. Sakana mabele ya mama kasi point d'interrogation asakana na nini ya papa te. Eh, ngai. Tabaliaka makala chaque jour mais minu ne yindaka na makolo moko te. Meme na matete kuna tokoya. Bonga na betaka na koti na bimi ye Copperfield, o Copperfield d'Afrique ya ye. Nga ladi kopo. Eh, ngai. O epasola na bango etali yo. O nani? Eh, Copperfield o koko pai etali yo. Ye kaka ladi kopo. Soki oye na libaya na otya si, soki oye na ebende na otya si ya meto. Eh, ngai. Bato banda kogangaganga o o o o ngai ngai ndunda kitoko basali na feti balamba mamoko bushi basali bushi fermé. Naomona bango te. Bato banda koganga o te biso tokotya mbongo ya nje. Bobunda na malema po komba wana oyo bobundaki na malima na municipal babundaki bien te. Bino Tricage. bozangaka eyaki tricage, okoboma malema gagnaki yo. Soki ye agagnaki nga sikoyo nga nazwaki Na ye ceinture moko ndenge malema. nini? Na ye moko malema na se sikoyo toloba ni seke bobangi nga bobanga ladi kopo. Voilà. So bobanga te boluka ba partenaire batia ba mbongo nje nga mpe natia ceinture na nga nje tobunda te. Tala na otai ya Magelo, tala na na tai na nga. Magelo otala nga ndeni, fo tala nga boye. Nga na otali nini, fo natale boye. Yoso nazwi eseke fo natie boye, do eza lokola do. Mato. Mbanga pasi. Tuna nzoto cimetière tuna nzoto tala nde balobi no donc esengi motema pasi. Ça fait Magielo nazangi eloko ya koloba vraiment, hein, tout makolo la seconde. Bon. Faut faire attention. Soko olie otondi te komeka te. Malema oyoki? Soko olie otondi te komeka te po. Malema oyoki? Keba na mort d'homme likolo ya ring. Malema oyoki? Keba na mort d'homme likolo ya ring. Malema oyoki? Bino bokeba. Keba bokeba bokeba. Wana message ekoti malamu. Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi. Eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te. Eh, toleka. Malema. Bon, wana eza makambo na bango ngai botindaka naloba nakende kotuna nde bobai natuni. Ah, oh champion local ezalaka songi songi kisongi songi yango yo moto opesa yango to ngai nalobi kaka vérité, nalobi kaka vérité, nalakisi oyo esengaki nalakisa. Bolobi oyo te malema malema koma ye moto aganyaki yango c'est cela. Bon, ladi kopa oyo na kanda wana andimi botia bakomba ebongo totala soki ekeba mwana muyombe ayebi bomoni moto moke wana toleki baparti wana mpona wana ezalaki makambo ya baféticheur, mais lelo tola batechnicien na plateau na biso. Donc eloko tola batechnicien na plateau na biso, tozongeli tozongeli tozalaki awa dimanche passé tomonaki batiela biso baextrait o animal champion, animal champion de Kinshasa atombokaki alobi okoto mpe atombokaki alobi nani atombokaki alobaki nani o atiaki oyo alobaki eyindaki akosakana te. Champion animal alobaki bato nyonso baosakana na ye mbala oyo akokota na banzela bao. Mais kasi maître Tomato, hein? Équipe de D, donc maître Tomato et de King toyebi te ah soki makambo ezobebaka mamo parce que, hein? Animal aye moko mais bango bazalaka bango mibale soki toyeba te tokaba bitumbo ndeni tokaba yo ndeni animal efa defa bato to ndeni. Donc toza na maître Tomato, hein? Ba, le double champion, toza na champion Tomato na coéquipier na ye The King na plateau na biso. Champion Tomato, mbote. Mbote, monsieur le journaliste. Ah, champion Tomato, namoni lelo ye na kanda namona koyaka baveste mais lelo vraiment bien polo et puis bimisi bapaquet nyonso libanda. Bon, eza question ya bapaquet nyonso libanda te. Bamisusu bamoi tolati veste bayeba te na kati tozala ya vimba yango. Lelo tomoi ke non batala na corps mpe ndenge ezalaka mpo batika bacomparaison ke ya monene na ya moke. Oyo nayebisa bino ke monene eza lokwa fufu ya masango so tubi na supu bobolole nango emonani. Mais na bengi champion bayisi ko te obenge champion, obenge champion babengiki champion non. Boyo nini eza ya lipeka na ngai oyo aboyango nani? Alors oyo aboyango seke aza aveugle. Donc oyo aza champion en titre, moto azocoiffe fula mobimba eza nga. Donc ti ntango toyo défier champion de Kinshasa nyama wana, donc cela veut dire que naza na besoin année oyo tozwa tous les trois ceintures evanda ya mapeko, mpo année prochaine to voyage nga na coéquipier na ngai Issa de King, tosala mwa déplacement moko na Europe. Oui, je m'appelle Maboko Nzambe, bosala mwa déplacement yo na coéquipier na yo Issa de King. Mais to oza yo moko te, champion Thomas, toyaki bongo na coéquipier na ye Issa de King na plateau. Donc ndenge toza, ah, soki tolobi moke na Tomato, fo tozonga presque Issa de King mpona nakoya kozwa molangi ya mutu et puis bado moins derrière, faut pas zala na kati, nazonga na kati. Moindre vide, moindre vide. Vide, zala na kati. Mbote, maître Issa. Ouais, mbote champion local, na sepe mingi ndo yambi biso. Ah, maître Issa, naomona lelo bobi bino sobolaka en polo et puis atika koningisa kozalaka mpe ningisa nini na nga yanga mpe eningana, mais yeko kuna ndako tozomoni mpe linini nango mpe eningana nde yanga mpe eningana. Maître Issa, atika na kosala boye kozobangisa ngai na plateau na ngai. Ah, maître Issa, loba nani, ndenge nini club, ndenge makambo nyonso eke na club? Oui, makambo ezo évolue en tout cas très bien, champion local. Oyo yambi eza bacatcheurs ya mike te, yo oyebi. Nazolinga nano nayebisa bato oyo bazosala neti banéglige champion Tomato. Bakeba, bayebi basala berere te. Ceinture wana alokoti yango na nzela te, ezali ceinture oyo azwi yango na komba, abundi, abeti mutu mpe alongwe. Alors oyo moto akolinga asala neti, d'ailleurs bayebi te olobi so to na kati. Na kati. Donc bameka te, bameka te. Wana nyama etumba, et puis abundaka ye moko te, lipasa na pembeni. Bosaka moko abenda likolo na se, moko likolo. Mais ntango oyo son excellence Denis Kamba alobaka les Américains au Congo, oyokaka te. Ah, moto ekopela, moto to mpe mise en garde na bato oyo bawasali banéglige. Le 19 kande ekotaki, le 19, le 14. Le 14. Le 14. Bon, oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe de Voilà tena ndenge kotala mtezela, namoni appel moko important, baappel ezondani ya te, zali nayamba nanu. Allo? Oui, allô. Oui, allô. Bonjour, champion. Bonjour, double, hein, champion par équipe de Kinshasa, champion 5 chantier. Ouais. Ah oui. Ntango bayoki déjà kombo na appel, ntango ekoti, donc kobanga ezwi bango na kati ya plateau wana, niveau moko ya liseki te nde baza na bango mibale. Babi e champion abengi awa biso, eyindeli biso, émission eza en direct, basela ngai wana, nazoyela bango wana, tozoyela bango wana, kima tozoya wana sikoyo na plateau. Asenga Paulo te, bavimba mitu. Babuka bacaméra na nga. Ah, pardon, champion 5 chantier, pardon. Bon, zela caméra moka na se awa te kwa awa, taka chaîne ya bato, chaîne ya bato na mangambo. Maçon wana, namoni maçon wana azalaka te ti maçon wana. Issa de King, meka na korépondre maçon wana ake azonga chanteur, esala mosala. Maçon wana na ocomprendre ateti. Ah. Bachantier ese ekóma nango ebele, atikali kaka na 5 bachantier, ese ekomi nango ebele, azotikala kaka na 5. Ye azoyeba te ndenge eza bongo, nasopela kutu aya, akoya te, akoya te, akosa yo, akoya te. Nalobi na ye, nalobi mabe na yo, mabe na yo, mabe na yo, okoya te. So oza mobali ya tembe, yaka. Te. Maçon azobunga. Nga nasengi ke Azobunga trop, maçon. Maçon, yo ozokende dans la base, ozobunga moke. Maçon naoloba, yo ozobunga moke. Oyebi so naola kankokolo ndenge ezalaki na moninga na kankokolo ndenge ezalaki, oyebi nde bakataki nde bobetamaki loka miyibi ya mapule, mitu epanzanaki tobe intervention ya collège Chakola, son excellence Frank Diongo. Soki ezalaki bango te, nde bino ozali ceinture wana, yo oza cinq chantier, towana na parti béton. Continue mosala na yo na ya maçonnerie, yo tos'occupe no après, lokola yo na tata na bino Zimagola, soki nani? Maître Zimagola. Soki Zimagola, soki boyokani, baochrétien bale disciplinaire, tala nde tovandi na plateau. Bisala. Totondala kaka na Zimagola wana. Tiela biso na message moko oyo eyelaki biso eh, lobi na pokwa na plateau na biso, ebongo eh, ba, les deux maîtres bayoka yango, ebongo barépondre biso. À vous. Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka na bano basalaka babatutaka mabanga na bamai bakomo yo défier. Wana oloba nani? Donc naza na makambo à part tomate oyo oyebi nani, à part tomate oyo oyebi nani damisaka zelo na kalamu, à part ye oyebi nani? Bon. Donc bakomi mpe komeka, azomeka mpe asigne. Donc en tout cas ne oyo animal aza na baprogramme ebele, mais nasepeli na yo mpo na likanisi ozala na oyo ozwa information na source, osali en sorte ke oyamba nga su lelo. Non, je crois nayebisi yo yango na ebandeli yake plateau no eza passage obligé. Donc kobanga kobanga oyebi nga nga abangaka eloko te. Nga alalaka na nionga bitumba te, donc nabangaka eloko te. Eza mpe vrai, mwana mai wana. Tomato, grand maître Tomato. Na kalamu wana ozobenga ye grand maître, episa nga na memi eloko. Te, yo oza champion, mais Mais grand te, grand na ye te. Ye aza na classe B, nga aza na classe A. Ah, donc oza supérieur. Voilà. Bon. Mais alingi ameka mosapi na mozindo. Akomi lettre na ye, ekomaki, tozwaki lettre wana, adéfiaki club na ngai, Catch Club Kasavubu. Asuki wana te, ake plus loin, ake kosimba mokila ya Satana, akomela ligue mpo na eloko. Namona mosusu alaki, alamuki na ntongo, ye mo ntongo alamuki, aba leo na kokufa na maboko ya nani? Azoluka, azoluka. Donc likanisi ne eyeli te, efa kokufa na maboko ya champion de Kinshasa. Bon, je crois nazwi public en témoin, nazwi yo mpe champion local en témoin. J'accepte le défi. Ngai nazongaka nsima te, nabangaka bitumba te. Nandimi défi, et puis cachet mpe nasengi eza cachet moko ya mokie. Donc le défi wana déjà na relevé yango, nandimi yango. Mais yo moko oyebi, yo moko nayebi koloba, yo oza no netre, mais oyebi nokenda kolalisa ye na se. Petit oyo oyo abimisaka zelo na kalamu, tomato mpe nasilana na ye. Lembau babumbu tobuki déjà cangu, sikoyo tomato nde na obuka sikoyo. Toka na yo mata bangomba mangengenge mille fois, osukaka na griffe du lieu, esili. Et puis yeba na kotika te, tinga no tokosila na omemaka no ntina suka. Epa mwana mosala oyo apangusaka bandako oyo, tomato, tomato, osali erreur grave. Je crois tozalaka no na championnat de Kinshasa, championnat oyo nazwa titre, ozalaka okokaka te. Mais lelo ye omeka lisusu, esili mpe mbala moko mpona carrière na yo. Lisolo no mpe kobetama lisusu te après komba nga na yo. Espoir abandana. Lettre okotisi, olobi tobunda le 14, le 14 mai na terrain ya Sosa na Kasavubu. Yebake na ndimi défi wana. Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka.